Bonjour, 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 bonsoir, na balandi nyo soya mega belle ka TV eza moko ya bino mama Suzy, mama sociale et Suzy Cote. To ye liboso na bino pona ko flasher bino pona ko pesa bino message moko na 18h30 tozo kota na émission na biso to solo la ba mama to solo la ba papa to laka ki bino to koya en direct. Oui, eza lelo. Tokoye la bino a tout à l'heure pour na émission na biso pour na émission na bino pour senga ki ango tellement to le ka en direct ma solo na biso to solo la ba papa to solo la ba mama yango na eko ko alecte bino nyonso tout na eko sonner sonnerie na eko sonner alarme na eko lelisa yango na bino nyonso ba abonné ya Maigre Belle Ka TV. Bosse connecté, ebele, yope moutou, oyo nanou, sabone pona, lelo eza, sa va yinda e, mama nangaye, ba papa na ba mama, bazaya kotomboka, pourquoi? Parce que balobaki, mwana tuka, okoti biente, obeti yango biente, donc yango tozo senga ba intervention na bino, yo papa, mama, ozana bezon o interveni ne mission na biso to solo la ba papa na ba mama, Oza le bienvenu ya ko rejoindre biso numéro na biso boyebi yango oyo alingi a se connecté a o alingi a participer na biso etant que intervenant pona ko pesa pe oya ye moko ko pesa pe moi eloko moko lisusu kati na bandeko ko pesa conseil ou place ya ko mona ya mabe place ba maman ba salaka ou maman wa komona mabe place ba papa ba salaka en tout cas boza le bienvenu Maigre Belle Ka TV et bengi bino nyonso na 18h bo s'abonner na 18h30 to zawana to kokota biso nyonso Vicky Nzombo kozanga te Alexi Bendo e ba berin rouge bozanga te ba berin rouge ya ba oyo ba telema na WhatsApp ya groupe ya Maigre Belle na Messenger na groupe ya Maigre Belle Ka TV bozanga te Alexi Bendo don tashimuna bozanga te belema ya makasi e bato mitu esalaka donc itoza na besoin na bino ba conseil na bino bo intervenir na masolo na biso ya ba papa na ba mama ndenge nini elekaka na banda kuna biso comment ba papa ba se comportaka koma ba mama to se comportaka na kati yanda ku koma ba mama toza propre te papa soko linga o kokaka kolobate mwana tuka pesio occasion a pesio opportunité o loba ote ya biso ba mama place nini oyo mona kamabe mama soki yo mona ka place moko boya mabe okokaka koloba na papa te mwana tuka a pesio opportunité ya koloba donc yango to bengi bino kaka ebele bokota Bokota et belé na 18h30. Na 18h30, tozo zela bino, boya, boko zwa, o bozan ango besoin, ba question na bino toloba ki boko pose, oyo bo posa ki. Ba remarque o bo monaka na ba mama, mama ba remarque o monaka e pa ya ba papa, Maigre Belle Ka TV et Fongo Libino Porte, Bino Nyonsa, Bokota, Bo se connecté na Maigre Belle Ka TV na 18h30. Na 18h30, Biso Nyonsa toza la connecté na Maigre Belle Ka TV, Maigre Belle Ka TV nde makambo, Maigre Belle Ka TV nde souka, donc bo pesa ka chance na mwana na bino, na leki na bino, na yaya na bino, na tata mwasi na bino, na mama leki pe na mama kulutu na bino, Suzy Cote, oui. Donc to ya kaka pona ko pesa na ba conseil pona ko sunga ndenga la lobaka moto akoka azate moto akoka azate biso nyonso to meka kaka et po o akoka zalaka moko même ba pasteur ba kokate o akoka zalaka ka moko c'est lui seul Jésus-Christ de Nazareth l'homme de Galilée le tout puissant Isaka yemoko donc biso notre ndeto sabo to se compléta kaka que ça soit maman papa to se compléta kaka donc yangwana bo s'abonner na ba o bo s'abonner na mte bo s'abonner pour que na 18h30 biso nyonso to za la connecter biso nyonso to za la wana na émission na biso émission na bino
to solo la ba mama, to solo la ba papa, to pesa na kaka ba conseil ndenge e zalaka. Pona lelo, to suki awa, to zo zelabino a tout à l'heure na Megabel KTV, bo se konerte e belé. Bye bye, Alexis Bendo, ele mama kasi Berin Rouge, kozanga te don ta shimuna, kozanga te nasi de mbunga bino ba couple pe bo zala wana, to zo zelabino Archanoki. Kozanga te Vicky Nzombo, tozo zela yo ser, pourquoi pas na sema maya si okota ko kwa mwasi, tosunga na kake, bongo ti, bongo na, honorable Fevre Mukato, tosunga na kaka. Donc, bokota Leoni Makungu, bokota Mimi Kosi, tozo zela bino, rendez-vous na 18h30. Rendez-vous na 18h30 na Megabel KTV Shiro Sukami Kota. Pourquoi pas na Pasteur Didier? Oui, ba Pasteur pe boko iko Kota, Prophète Willy, pourquoi pas? Pour na kopé sa biso toujours kaka ba conseil bo intervenir na émission na biso ya kitoko o ezo parler sur biso ba mama sur ba papa. Comment tokoki ko vandaka na ba mama, comment tokoki ko vandaka na ba papa. Oui, parce que lelo oyo makambo ekomi ebele na ba couple. Ba papa ebele bazwe ba sensi ya libala te. Ba mama ebele pe tozwe ba susu sensi ya libala te. Donc tokuta na kaka biso nyonso tu na Megabel KTV na ngonga. Ya 18h30. Ya 18h30. Donc mama bongi sanda ku lamba silisa ko lambe la papa alia. Donc na 18h rendez-vous. So lambe li papa te kokota te. Donc, so kipe papa te kokota na yo te. Kipe papa o kipe banande okoti. To kaniti. Parce que ba oba kenda ke eglise, bo uti eglise, le tambo ya nandaku, o salimo eloko, papa alie, mama alie, bana balie, pardon, yo pe olie moi quelque chose, comme ça, to koutain na 18h30, poto solaka entre nous. To sola entre nous, donc, pe salaga, bien. Donc, oyo kokuta na libaku, en tout cas, to seng na bino, bo se konerte, na 18h30, to zela bino. Merci. Bye.